Baninga génération nyonso papa, camarade ya bana na ye papa. Akobundi mpo bana batanga. Lobi na 21h nazalaki na groupe na biso ya WhatsApp. Namoni kaka publication nandimaki te, mais na stoppe wana namonaki wana page ya Saint. Osalaka papa. Etolelisi Rene, Rene azokoka te, Patrick azokoka te. Bango bayebeta boti bana ebele, exemple ba mille esprit, bapasteur patron Serge Mwembo, baza ebele, bambalala donc baza tellement ebele oyo baza na fruit ya Delta Force. Delta Force asali ebele na se na moi. Bana Angola, Gemidol TV, kende liboso, avance. Gemidol TV eye na makambo kitoko, eye na makambo ya malonga. Bakomedie nyonso bino bolukaka, baoyo babunga kala bazali awa na kati. Bamizike nyonso bolukaka, oyo babunga kala bazali awa na kati. Nyonso tu tozosala awa eza super canon, eza super barbara, eza kosalama kitoko makasi. Bandeko na ngai, papa Deyo Nzinga ozosala mosala na yo kitoko. Bobosana te, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement, totombola mosala, tokende liboso. Aligo baémission kitoko, bamiziki ya kitoko, bathéâtre kitoko, nyonso tu ya kitoko eza na Zemidor TV. Bokende mosika te, abonnez-vous massivement, toza wana. Let's go. L'initiateur, c'était Yontinga. Notre chaîne en direct Gemidor TV. Bosabonner massivement nde bokosala kosabonner, boparticipe nde bopartageaka, esalaka vraiment la votre kitoko makasi. Aurélie Vango toujours babi Gemidor, les informations à temps réel. Aurélie Vango naye kosala descente awa par rapport ya lisango ya liwa oyo ekomeli baartiste na biso comédien, baartiste comédien bakufeli lisusu moko na bango au nom de président Delta Force. Atiaki biso banda lobi na butu nde kaka biso na Gemidor tolingaka tozwa mpena information na source. Aurélie Vangu na bino na Mbingazor na ye vraiment kozwela bino information en source. Awa eza na résidence familiale ya président Delta Force. Tomeka mpe koyeba sango yango ya liwa ya presque boye eyeli biso ndenge nini. Bien que le président Delta Force abelaki ntango molai, mais Nzambe asungaki ye, abikaki, ase rétablissaki, azongelaki mpe tournage. Mais à notre grande surprise, toyoki kaka mbala moko sango ya liwa ya mbalakata ekomeli biso, président Delta Force nous a quitté. Yango Aurélie Vangu na ye vraiment awa nazela bino bainformation, boyeba ezalaki nini mpe qu'est-ce qui s'est passé oyo président Delta Force asango komela biso ke atiki biso. Ensemble avec vous et c'est parti. Papa! Papa! Papa, papa! Papa! Baninga génération nyonso papa, camarade ya bana na ye papa. Papa! Papa na ngai papa. Aneta papa. Papa tikisaka papa. Papa nasambela na nini papa. Papa natikela papa. Papa! Papa Papa! Papa! te. Sasa, ndenge basalaka bana boye te, papa. Papa bana. Ah, Sasa. Sasa. Papa bana. Papa bana. Bana ye. Merci. Pasi, pasi papa. Koka te, desa. Ah, papa desa. Desa pasi. Opesi bana pasi papa. Bana babongi na papa na bango. Tokobunda mpo na bana na yo. Ah! Ah, Delta. Delta. Papa. Delta. Delta motema pasi. Motema pasi. Zabalole. Zabalole. Delta Rena koki te. Rena azokoka te Delta. Ah, Delta olelisi Rene. Olelisi Rene. Nalobi kombaza na ngai, general na ngai. Ah. Delta bana bakoki te. Bana bakoki misala te. Mama eh. Mama dadi aza ndenge nini nalobi nakoki kuna te nazokoka te makolo ezokoka te. Ah. Tolelisi Rene. Rene azokoka te. Patrick azokoka te. Ah. Delta. Delta soki eleki makasi. Soki eleki makasi. Delta, Delta. Mwasi okoya kotala ngai te. Oya. Nakoyaka, makolo pasi, nakoya kaka. Ah, Delta. Eh, Delta. Delta, eh. Baba, Delta. Delta. Komona pasi mpona nzela na yo Yesu Moi, Germaine, Lobi na 21 heures ezalaki na groupe na biso ya WhatsApp. Namoni kaka publication endimaki te na spectacle wana amonaki wana page ya Saint ndenge nakoti na groupe na biso nameki kotuna bato na bango nde nakoki na natuni message nazwi nayebisi bango Akomaki vraiment bien, mais kokende boyo biso vraiment surprise kaka bongo ya sima aza informe ke papa azalaki meme na tournage, aye mpe ndako, aye Osengami na gouvernement po papa Denis akoza asali mosala oyo uta kala, mwa misali na gouvernement. Non, papa na nga aza ancien, bayebi Delta Force depuis Tatu Kalombo, parce que Delta Force bazali ya Tatu Kalombo. Bango bayebi Delta, boti bana ebele, par exemple bamille esprit, bapasteur patron Serge Mwembo, baza ebele, ba balalala baza tellement ebele oyo baza na fruit ya Delta Force. Delta Force asali ebele na se na moi oyo. Nani eloko nakosenga te, bato ya bonne foi batalaka misala, batala famille Delta atiki bana, atiki mwasi po aza mama na ngai, donc veve. Donc ça fait mal, ça fait mal, po aza neti avant dernier na biso année oyo na passé sixième. Donc il faut bakotaka na eli mama Belvie aza mama na nga, nabeleli kaka lisungi ya tout le monde, lisungi ya tout le monde, bayebaka na kota likambo. Les abonnés fidèles de Gemidor TV, bouti kolanda ndenge Aurélie Fango asalelaki bino descente na résidence ya baprésident Delta Force, ndenge auti kotika biso. Boyoki bandeko ndenge baexpliquer, baartiste comédien na ye na kati ya groupe Delta Force, ndenge baexpliquer bino moko. Boyoki, président abelaki na ye te, juste ka petite crise, mbala moko atiki biso. Nzambe mopesi, Nzambe mpe mokonzi. Biso baoyo tokoloba nini? Nzambe ye moko apesaki, ye moko mpe azwi. En tout cas, baprogramme nyonso to bayana koleka, Aurélie Vango na bino naza wana toujours, nakobanda kozwa baprogramme mpona apesa bino à temps réel place nini ndeko na biso bakolela ye, place nini makambo ekosalama. Ndenge kaka baprogramme ebanda koleka, bokozala kaka informé na kati ya chaîne na biso Gemidor TV. D'ici là, portez-vous tout bien et bye bye, à la prochaine. Oh, l'initiateur c'était yo Nzinga akanga masolo, la chaîne par excellence.